d'habitude. Yes, baby. À où tu voyages? Voilà, les Kenyans. Voilà, les Macas, tu vois, mouillé, bien. Non. Ça l'a gentil, mon ingaï, Kalilo. Bonjour, bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique du Net TV. Place nini masolo organique, banalise et bio et salemaka. Bande konanga de partout dans le monde, boti kotanga déjà titre. Rebo chulo aza menacé, aza insulté na individu moko boye soit disaye moutape sakabatu ba leçon morale. Naza koyana ba détail nangai. En tout cas, nous avons dit que nous avons besoin de nous faire des droits de réponse. Puisque nous avons gardé son, nous avons gardé son gardien du temple, il y a des griffes, il y a des inosbi. Nous avons dit que nous avons déconné. Afin que ma maman y a rebo chulo. Afin que ma parent y a inosbi. Afin que inosbi, afin que paye rebo chulo. Bango tout, afin que bango ache bango na nzela na mulongo moko. Pona photo kaka simple oyo rebo chulo akangaki pena ndaku na ye eza makambo ya libanda te balangaji o mama abimisi yemo kwaza koloba aza azana ni aza bantu me balangaji aza ko bimisa eza balangaji ya kimulaso ya mama ya mulaso mwasi oyo atangate mwasi azangi education yangone balangaji aza ko bimisa bana Canada bozonga na mabete bana Vancouver Alberta Mobimba, Edmonton, Tina, ba Calgary, bozonga na mabete. Bana Ottawa, Toronto, Montréal, ba Québec, bino tout bozonga na esprit ya bien. Bana États-Unis, Europe Mobimba, bana na ba Allemagne, Angleterre, Suède, ba Suisse, ba France na ba Belgique, bozonga na esprit ya bien puisque message oyo ezapo na bino ba wario, ba bozana posa ko déstabiliser toujours inosbi na ba position nyoso. Kolata Yarebo chulo etali bino na nini kolia yarebo chulo etali bino na nini soki mobali na ye amoni kola elati lwaneza normal ya bino nini na réseaux sociaux boyaki pona ko conseiller ba pona ko pesa ka batu leçon morale bino moko na bafoyer na bino na bandaku na bino bozana batu kutu baza moi baza très impoli boza incapable ko gérer batu wana mais boza ko ya ko pesa batu leçon morale na makambo etali bino te. Rebo chulo, azana niveau moko musicalement na ba Beyoncé na ba Rihanna parce que aza mwasi ya musicien, aza mwasi ya chanteur musicien, aza mwasi ya star, ezaka ka ba chanteur a pam pam bate aza star, inosubi aza star. Rebo chulo wana aza kaka mwasi ya inosubite, rebo chulo aza chanteuse, aza figurante, asala ka ba marketing ya ba produit ebele, asala ka ba publicité et puis aza chanteuse. Biloko boza koloba, il faut banda ko calculer na nos capacités pe grandeur ya mutu. Rebo chulo ko sala publicité. Kuto elo elamba alati wana, alati elamba ya publicité. Pourquoi za ko déranger bino? Beyoncé la kisaka banzo, to mona ka banzo to ya Beyoncé. Et même aka nango problème ite. Soki Beyoncé za ko sala ba makambu na ye, Rihanna to mona ke za la ki na zemi mazako azako la ki salibu muna ka leçon na sous-vêtement etika la jamais ko za la problème na milia ba congolais na milia ba européen na milia ba américain eza normal mais pas na biso na Congo to mona kutu mama chala mwana la abima pena a mwacheni na ba, na ba, na na scène azako bi na batu azako mona ba nzoto na ye ba lobela yango za la ki no eleki. Maman bilia belle pe ba total pe ba dai ba biloko na yakala. Azai pe kobina azaki mwasi danseuse pe mwasi ya musicienne. Etika la jamais koza la problème. Pona bino depuis que Inosbi akoma Inosbi. Telema ke bozana ba argument ya ko détruire yete, bozana ba possibilité ko déstabiliser Inosbi te, bozoluka moyen nyo so kota penda ko pona ko déstabiliser Inosbi. Namini choyo Inosbi atikali jamais kolobela mwasi neke olati mabe. Me yo mwasi ya libanda ozo bimisa ba mabele libanda ndire nana ketchup. Ero zako sala ba emission ozana pidere te ero zako bimisa ba makambu. Okotisa okende kokoloba okotisa rebo chulo soki musabi soki nzete. Ozana esko za normal ero zako loba biloko ya bongo epi oza koloba oza bantu. Ozako ya kopesa batu leçon morale. Me ozako ba malobo zako bimisa na munoko. Eza ya impolitesse. Je te jure que oza mwasi ya impoli, oza mulaso.
soki oza penana maloba ya bongo avere mwasi mususu yo la taka ndenge nini tala faso za ko exposer mabele nan tala ka faso za ko exposer mabele ba photo na onyo so la kana impolitesse roza ko sala ba emission ba yo siko comme ezala ki pa fali ba tu ba chelo kante et comme faire ba chelo kante siko monike place ko jembela na mikolo eza place ya inosbi sika kote inosbi obi ke kolekate omekio kende kote ya mwasi na ye Rebo chula tika la jamais ko sala ba musique ba nini ba emission ko clasher bino akipaka bino te soki asali makambo sala ka makambo na ye so dizozo lo ba ke ba mama chala mwana akanga photo soki na Sankara e bongo rebo chula kanga akanga photo na Tshisekedi te yo ne président na biso rebo chula kanga photo na Joseph Kabila te wana pe ba président rebo chula akenda kombe de fana ba kinga kati kuna ba parler président sila zako kende Bino bozala ka ba complexe boy pourquoi Sankara de kuta wana zala ki tanaye ba tan ba photo ya noir blanc ndio za ko lobela le lo monde échange ba mena biso za ko ba chala mwana ba bina ba tango ya kala ba plus de 30 ans passé ba nzoto na bango za pe exposé 30 ans passé mais sika le lo to koma na monde mususu monde oyo makambo échange na poto yo mama soko ufani na poto Combien de fois mon akabatu na ite baza kolata kutu bandenge wana bana pe ba congolais baza na poto wana balataka na ite balataka ba façon na bango tozana ndeko na biso Didi Stone o aza ko promouvoir culture na biso likolo muto atambola na ba tapis rouge série na série ala asala ka publicité ya makambo ebele yango eza problème ete Rebo chula zo sala même publicité oh Rebo chula za ko sala eza ndenge moko na oh Didi Stone zo sala mais pourquoi ya Didi Stone eza problème ite ya Rebo chulo nde bozo même misango problème soki Rebo chulo asali likambu seke asia eza loko moko baza ko solana mobali nae mobali za wana mwasi za sala makambu nae bino bozo ko memango bo komisi yango problème boza mayele te yo na ndaku na yo mama yo na ndaku na yo façon yo soza ko lata So mobile na za ko approuver ngo soko za na kutuna mobile za chance mutu obi makana yo soki azako accepter comportement ko lata na yo ça ne dérange pas mutu ya libanda puisque eza faso bino boza ko lale ko memela makambo faso oyo inosbi azo memela makambo ne pourquoi za ko déranger bino inosbi abatu musicien star munene na Congo Rebo chulo na ba musicien yo so ba fa ba ya basi muto aleki rebo chulo na kilelo kote musique ya zati azo tombo la peuple drapeau ya Congo mais a part makambo ya musique azo sala ki modeling sala ka model aza maneke azala ka azapen azo sala ba publicité ba produit belé ya ye bozo mona ngoma be bolingia fanda kana ndako azela ka mbongo ya mobali aza une femme évoluée Rebo oboza komona za femme de za femme battante za femme moko boye ayebi ko débrouiller pe vie bonnga ka afan azala ka lokola bino ko fanda ka liboso ba caméra ko lobaka ba n'importe quoi Rebo ayebi Valère na ye inosbi ayebi pe Valère na ye so baza ko benga député c'est parce que bebi Valère za ko sala abaza ko benga honorable c'est parce que ba baza ko pese Valère na ye mais sika mama moko boye outi de nil par yo esika ozawana je te jure ko za pe na bana Est-ce que bana na yo bazala na selon mabele na wana au mabele ya minene wana on dirait ya plastique. C'est je te dis tant soza pena mwana. Bana na yo bazako vivre selon ba bantu kaka ya kala. Vie eza ko évoluer soki oza na boule ke batu bako vivre selon ki bantu ya 1960 oza ko mikosa puisque yo moko ba photo na yo, ba image na yo, ba video na yo eza ko bimisa image ya batu ya 1960 te ezo bimisa image ya kilelo. Sika yo oza na ba réseaux sociaux oza bimana ti personne publique. Ozo lata ba tricot, ozo tia caméra pembeni ya mabele po ebenda mabele. Yo za bantu te oza na 21e siècle n'est-ce pas? Pona rebo chulo soki asali likambo ya yeza problem ya yeza problem ite tala mama we mama moko bwa azangi loko akosala soki mobali na yo azana azangi likambo akosala azako tinda yo kende kufinga ka basi ya batu seki alingi yote mama mobimba ozofana na rezo sozo pona kupesa ka mwasi ya batu conseil yo zangi makambo yo zangi ba problem na foyer na yo Eloko mtu alati eza nzoto na ye, personalite na ye, mobali na ye ayebi ki alati boye. Me yo oye ko sala emisyon, obandi ko finga na mama ya Rebo. Ke Rebo mtu apesa ka bango mbongo, bazana mbongo te. Se Rebo, mama,
il faut que vous ayez moins maîtrise à maloba. Et l'amba oyore boalati, ils ont un rapport ni na ba para ya inosbi. Moi si alati selo mobali naye. Yo ozoko tsamba papa ba para ya inosbi na makambwana. Po basala na makambwana nini? Etali bango na likambo nini? Soki azalaki mukongo nde ba bengane na ndako. Mama, combien de milasho ya ba kongo bazana ba foyer, bazaka na ba foyer na bango. Ba banani ba bokilo pe ba ebike ba mwasi oyo azako nyoko la mwana na biso. Mwasi oyo abimaka libanda me azaka na foyer na ye. Combien de ba kongo toyebi o bazana makambu ya mabeku ya salite koleka batu oyo zako loba. Yo moko makambu na yo. Ezako tu salite koleka bare bochulo wana. Me ozako ya komi bomba sima batu pona opesa batu kose. Soto bandiko tala pe ba pase na yo oza mwasi ya mabe. Mwasi moko ingrate, mwasi moko vulnerable, vulgaire. Rebo chulo aza moninga na yote, aza mwasi ya libala. Soki mobali na ye approuve elamba na ye. Yoko bima mabele no libanda minene minene wana onjire ba papaye. Uyeko sale lango emission, ozo benda ngope na zoom po batu batala. Ozo kisape mutu onjire bandako. Mama. Rebo aza muninga na yote. Aza mwana muke, olekie na age. Olekie na age. Mwasi yo ya rebo chulo. Soki alati elamba na ye. Seke mobali na ye approuve ango. Sika yo okomi kose ya elate ya rebo chulo. Okomi peko finga na ba, mde, ba mama ya batu. Ba papa ya batu. Kaka pona elamba ya rebo chulo. Tala mwasi na bino oza ko telemela. Mwasi na bino oza ko lobela. Oza ko tinda yo. Tala nana ketchup. Kende nana kopesa nana ketchup konsei. Kende kolobela nana ketchup makambo za ko sala na ba Snapchat. Yaza mwasi ya libala. Nana ketchup wana za mwasi ya libala. Abala za na 5 bana na ndaku. Tala faso alataka. Tala comportement na ye na ba Snapchat na ba réseaux sociaux. Et puis après ko conseiller ye, après ko silisa nana ketchup, yaka kotala biso sika koto biso ba griffe. Comme ça to solola. Soki kozala na mwa mwaya ko lobe ya ko convaincre biso tokotika yo, mais soki kozala incapable toko démarrer au mabe. Ngana za encre correcteur, soki oyebite ngana za encre correcteur. Naza bic rouge pona makambo ya inosbi naza awa pona ko lobela. Soki oyena na makambo na yo ya buzoba, obo sala kana na banana ketchup kuna. Soke na buzoba na bino obo bo meseni kosala na bande kuna bino ya kibawari wana epa na biso elekakate biso tobi ko respecter mwasi ande kuna biso tobi ko respecter ba para tobi ko respecter mutu na place na ye biso tosala ka ba emission na biso na marque na biso soki bino bande emission bozoko kasuko atake inosbite bo bande ko atake ye na kindenge ya famille na ndenge ya foyer. Ti bokota na boko se ba para na bango na kati bozoke ne musika na kebite ke na batu onyo se ba lobela ka inosbi batu o baza ko defendre inosbi mutata mokote atikala kufinga ba para ya fali pupa mutata mokote atikala kufinga ba para ya nana ketchup mutata mokote puisque ba para baza ba musicienté ba para baza na eloko ata mokote na connection na musique ya bana na bango. Rebo chulo abeti miziki na ye azako vivre selo ye me okoti si ba para na ye na kati wewe monik ozomo na teke oza yoki bantu oza komemela batu na ba réseaux sociaux ozomo na teke oza ko dekone mama ya zoba ozomo na teke oza ko dekone bolole ya mwana mwasi mama ya rebo chulo asali yo nini soki mama ya rebo chulo azangi moyen admeto ki azangi moyen para na ye bazangi moyen soki bakufa. Yo komi wana pona ko finga memory na bango. Okomi nani pona ko pesa bango konsei. Okomi nani mama. Famie na yo wana na famie na yo mobimba. Tata mwasi ezala ba papa le ki ezala ba petite sœur na yo. Bango baza normal. Bango baza ba bantu. Bazo vivre selo ba bantu. Ki bantu esila. Ki bantu e evoluwa. Eri boza ko finga Tshisekedi. Na ki bantu eske muta finga ka president. Eri boza ko finga Joseph Kabila. Ba bantu ba finga ka ba président ba finga ka ba konzi. Ozomo na teki makambo ki bantu échanger mais yo skolingo zo ngisa batu na ba 1950. Olingi rebo ala ta selo yo. Olingi rebo asala makambo selo yo. Olingi ba para ya rebo ba corriger rebo selo yo. Olingi ba para ya inosbi ba kota na salité na yo selo yo.
oza mwasi ya zoba makasi. Un impoli, un impudique, une femme vulgaire qui n'a pas de sens, qui ne se respecte pas. Ozo ya na ba réseaux sociaux ka pona koloba bilobela nazana recherche na koyeba kombo na yo na koluka na Facebook. Na koluka na fait et puis na ko détailler yo malamu na koluka ba camarade na yo baza ko entourer yo na ko benga bango to ko solola. Comme ça toye ba Valère oza komi pesa attaque mama soit disant ko pesa ka bato ba conseil et puis to ko tala vie na yo oza la kanango a part ba YouTube oza ko sala. Mama mobimba comportement salité. Soki oza na posa ya kosala guerre na inos bi comp loba na yo parce que okoma na yo déjà wario olingi koyasika olingi ba wario ba tia yo kan ba supporter yo po ba boya ko déséquilibrer inos bi na ndenge ya foyer toko déséquilibrer baba toko tia sala pe déséquilibre pa ya fali parce que ye pe azana mwasi moko dévergonné makasi na ba réseaux sociaux mwasi ya fali c'est une femme vulgaire une femme dévergonné na ba réseaux sociaux Snapchat ye kaka mabele libanda ye kaka et puis yonde muto ngi ko pesa biso leçon morale toko tika yango te toko lobela yango soki za défense toko tia de ligne ya défense penza awa na mini choyo na ngana zadoke le colonel nazal soki boko benga nga maréchal soki chef d'état major ya ba griffe na ndimi yango mais nako défendre yeti na suka likamu nyoso na réseaux sociaux opso ki popol mo pasula aye na Congo makamu nyoso kofinga ka Inosbi yo oye ko démarrer famille ya Inosbi mais Inosbi akosuka wapi bino nyoso kaka Inosbi mwasi na ye papa na ye mama na bango mais au juste bolingi nini biso toza na posa ya kimia toza na posa ya pe toza na posa ya kosala promotion ba musique na biso na meni choyo toza na muselu o eza ko démarrer ba musicien nyoso muselu eza na ba plateforme nyoso eza la meilleure chanson semaine passée maki la meilleure chanson la plus suivie na YouTube avec 2000 vues ya fali pou pezala ki na 129000 vies ya inos bezala ki 2000 vies donc na minute toza ko beta fali nan parce que ndi adversaire na biso to betier déjà côté kuna côté nombre de vies à semaine biso to gagnaki botika ba vraiment biso toza na posa ya promotion botika ba vraiment na bino mortel 06 ça ko sala makamunango kala mingi te toza na concert ko beta mana chetemba batu bakende ko botolo belande batu bakende ko somba babiona bakende ko soutenir artiste le plus sollicité na Afrique centrale mobimba Inosbi toko kende toko zonga toko mata toko kita le plus sollicité zaye plus de 5 featuring na aneo plus de 5 fala sali combien a eu trophée déjà makambo déjà masolo si si la kinango bon mata bo kite fo ko ndima ke na meni choyo eza Inosbi boya te na sima ya rebo chulo pona ko lukisa babez parce que côté rebo to côté le makaka parce que za mwasi ya mokonzi mwasi ya star na biso ya Congo mwasi ya griffe mwasi ya batigre ya tigre ya musique africaine bino boloba biso toza pona ko défendre to ko sala promotion ya Inosbi ti na suka ezanga mtu na bino toujours Gilmas olingolinga te okotosa olingolinga te okoyoka musique ya éducation o ya Inosbi olingolinga te okokota na mulongo. Je vous salue, je vous aime trop nga mtu na bino Gilmas na kacha chronique d'Inès TV place ya masolo ya solo. Je vous aime, je vous adore, bye et à la prochaine.